Sikoyo showbuzz yango wana, Sila boya na ye koaffronter showbuzz, eza niveau na ye te. Alors eza mpe ndenge moko na basérie boosala, bosuka na 10e épisode, s'il vous plaît. Na bona nga non assistance ya personne na danger. Sikoyo bandeko na nga ya mathéâtre oyo ofinga nga, tala ye kuna abebisa carrière na ye, tala ye kuna elongi mabe, tala ye kuna mokala. Est ce que makambo nalobi oyo nafingi moto? Me tala yo mokala ya Sila, cijingijingi ya internet, mama mokolo ya 1979, yo ya kofinga nga wana eza mwa parenthèse, eh? Lelo ata bazofinga bacomédien, Sila toujours na baange adorable na ye. Me tovandi kaka boye, porte efongwami, mwana mwasi oyo Mamu International. Oyebi ke mwana mwasi oyo Mamu International lelo azoya kosala video, aloba ke misu na ngai nasepelaka nango ndenge ebima, misu na ngai nasepe, monoko na ngai nasepela nango nde eza monene. Aye kosala video, azolakisa mabela boye etula nzombo. Mwana mwasi, boyebi misu ya Mamu International na monoko wana esala bongo poani? Eza salaire ya Cibau moto esala Mamu International bongo. Sikoyo Mamu International so azalaki mwasi ya malonga. Oyebi ngai naboyaka kokota na badetail ya famille, eh? So nabi nakota na badetail ya famille, eza mabe. Mamu International, yo kaka na bamatière ya bato, yo bino bokabola famille ti bino. Nazoboya kokota mpenza na badetail mpo naotala, naboya kokota na badetail. Mamu International, yo bokabola famille ti moto asunga tata na yo. Mamu International, est ce que basololaka na ye bien na famille? Me yo oza etula nzombo, yo ifo batanda yo na wenza ya bitula. Malgré zandu batie bamesa, me tendance yo fo zonga kaka na wenza bitula, batando na se, poussière nyonso elango ematelaka yo mpo osombama. Première partie na biso tosilisi, toye sikoyo partie oyo tozobenga yango tosolola na bantivalere. Mamo International ye moko normalement na pasteur Marcelo na Mamo International, so babi tobamba mabanga, toboma bango na mabanga, tokoboma Mamo International. Azali mwasi oyo meme na Inde malingaka azala na bomoi te, na bapays oyo batambolaka na kobanga Nzambe, parce que mwasi oyo libala ezali alliance, eza eloko moko oyo Nzambe eza na Bible. Mais ntango yo opanzi libala, oza nzete, fo batumba yango, baboma yo na mabanga. Mamo International, kuna na Afrique du Sud ezobanda sikoyo, image ya nani ebeba? Sila, moi je trouve ke oyokaka nga te. Bozwa na cours oyo Belvi Kandi, film Homicide, premier épisode 217K, deuxième épisode 152K, troisième épisode 136K, quatrième épisode 129K, cinquième épisode 124K. Fundi ye epai ya pasteur Marcelo Chibingu wo wo, Chibingu wo wo, tokoyeba nzete na bambuma nango. Nazotala Tendresse oyo autaki Point Noir, couleur ezoyebana te. Moi j'ai fabriqué, na fabriqué ye, napesi ye lelo vie. Moto ayebaki koremplir papier ya Western Union te. Sila, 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 Sila. Sila, ngai ndeko na yo Jerry Cobetox, naloba baprotege yo, ngai naloba ngo te. Voilà. Merci beaucoup na bino tout bozolanda biso partout na monde entier. Bambote ebele penza na bino tout. Boza ebele famille libota bandeko tout bolingaka papa kulutu na bino ya musuni Jerry Cobetox ya mobala litutu ya mbuma na zolo, préfet de discipline, mukua moko de la presse, beauté ya deuxième république. Bakombo ekoya ebele. Merci beaucoup na bino tout bozolanda biso en ce net moment. Merci beaucoup na ba famille libota nyonso. Merci beaucoup na kolo Nzambe oyo amonisi lisusu akutanisi ngai na bino. Merci beaucoup na bino tout et surtout na kobanda na moto azokamola ba image Exode, donc aza wana na machine azo nyata nyata nyata. Donc merci beaucoup na yo mpo bato oyo bakotala nga na ndako bamona papa kulutu mwa beauté ye, malgré beauté ya deuxième république, mais mwa beauté ye, malgré o elongi mabe, mwa beauté ye. Mobala taille s bazwi wapi, célibataire endurci. Merci beaucoup na bino tout bolanda biso na Haute Bascule. Merci beaucoup. Bo nga nalobaka kaka ke toya awa na palais oyo Haute Bascule. Haute Bascule ezali chaîne na bino, papa kulutu na bino ya musuni akozalaka wana toujours mpona kosala promotion, mpona kodefendre défense et sécurité ya artiste na biso ya monene Belinda Kandi, Poutine de l'écriture, Bella na motema. Voilà. Ozwi video na WhatsApp, pesa moninga. Ozwi video na Facebook, pesa moninga. Kozala égoïste te, kabolela moninga. Voilà. Merci beaucoup na manager de Lix, mon fils Papa Tigre, mon fils Papa Tigre. Donc bambote no ebele depuis Isa, bambote no mpena ebele. Merci beaucoup na Darling Love, autrement dit CPI. Merci beaucoup na yo. Voilà, papa kulutu na bino ya musuni yeyo aye. En tout cas, awa pena na Haute Bascule tokolakisa ke mosala nde mosala, tokosala pena mosala parce que mosala yango nde ezali kokutanisaka biso na bino. Merci beaucoup na babase nyonso to ya famille libota. Merci beaucoup na bino nyonso. Voilà kaka ndenge ezalaka. En tout cas, nga mpena désormais fo na explikaka bino ndenge tokobandela émission ya lelo. Papa kulutu aye, eza ya liboso. Tokokende na tolobela na film na biso ezofrappe bato oyo bazotia tembe. Bino tembe, biso nko botiaka kaka tembe, bokokufa na batembe wana. Botielaka Bellevue tembe, botielaka famille libota tembe, bokokufa na batembe wana. Tension na bino ekomi na niveau nini? Voilà, tokolobela film ya mibale, tokolobela phénomène baantivaleur, baantivaleur oyo lelo baye koboma mosala, baantivaleur lelo oyo artiste comédien, comédienne azondima azala na baantivaleur oyo baosalele mosala mpenza te sur 100%, mafinga na mafinga. Lelo tokolobela yango. Voilà, film na biso Homicide. Nayokela mayonnaise mawa. Eloko nini etindaki ovanda na kiti mpo oloba makambo olobaki wana? Sila mikolo oyo azoganye Bellevue, omonaki yango na butu to omonaki yango na moi? Mpo bavie na bino, bavie ya Bellevue na moi mpe na butu, yango wana kaka banombre de vie oyo Bellevue abeta. Mais bavie oyo nani mayonnaise ayaki kolobela eza bavie ya butu, ya butu. Lokola ndoki aa na mbongo na butu, aa na mituka, mais na moi boye aa na eloko te. Yango bavie oyo Ale Mayonnaise Chituka ayaki kolobela. Mayonnaise, ngai nalobaki yo okoretire liloba no wana, et puis nayebi ke place ozo retire yango déjà. Belinda Kandi azobanga koaffronter baplace oyo. Babangaka te. Lobi ezalaki 16e épisode, 16e épisode yango. Moni nasalaki analyse moko, surtout mpe awa na Haute Bascule. Lelo efo bolia yango. Bacomédien, pardon, nafukama, exode, nafukama, nafukama. Toni bacomédien, pardon, nazalaka na bolingo na bino, que ça soit bana mibali, que ça soit bana basi. Boka conseil na ngai na ndenge mabe te, navanda na bino mabe te, nalingaka bino makasi. Preuve ane, nga nde naza awa. Soki basimbi comédien, ata ndenge nalobelaka Belvi awa, nakokotela comédien wana. Ntango mopepe eyaki, bazofinga Décor, bazofinga Omari, bazofinga Papa Le, bomonaki ndenge nayaki, naesengi même na bandeko nanga, famille libota, soki eza bazoloba ya solo, bosala yango su te ke bofinga bacomédien. E totalaki bavideo, ezalaki nango kaka na moto apesaki opinion na ye ya anima kokala, mais bakomisaki yango biso nyonso tozofinga bacomédien. Lelo ata nazolobela Bellevie, soki mutu moko aza hors théâtre afingi Omar, en tout cas na oya nanga, je ne pense pas que famille libota baloba nanga okoteli Omar mpo na nini. Non, nazoprotéger mosala na biso. Et puis Bellevie otika oloba nanga te yo okoteli Omar mpo na nini. Mais na ngambu ya Sila, ata Omar azojouer pa Sila, soki likambo oyo eyele na internet, bakotala ata bolamu ya Omar te, bakotala ata ya Alema bana te, bakotala ata ya Décor te, bakototola ye nde kototola yango. Omoni, ngai nalobaka, moto ya théâtre nalingaka te bafinga ye, mais moto ya théâtre oyo mikotisi na buzoba, bafinga ye, basasa ye mpenza, parce que yo moko mikotisi na buzoba. Parce que moto ya théâtre, ntango ozomata na live ya baantivaleur, ozokende kopesa bango matière. Je crois bien bozo comprendre. Ntango yo moto ya théâtre ozomata na TikTok ya bato mo bozomona baza baantivaleur, que ça soit moto wana, toloba, topesa neti exemple, moto wana soki ezalaki motu ya Bellevie moko boye, soit azalaka na Poto, soit azalaka wapi, afingaka makasi lokola bato wana bomataka wana. Mais bolobaka nini? Alors nga lelo nakoki kondima te bafinga bato ya théâtre. Yango naye koyebisa bino conseil yango gratuit. Bozwa bapapier na babic. Bato ya théâtre, désormais sala théâtre na yo, suka na 10 épisodes. En tout cas wana eza makambo nga namoni mpo na bino. Bosukaka na 10e épisode. Sala film na yo, suka na 10e épisode. Kolinga te oyo lokwa Belvi azokoma ba 17e. Yeyo ti yeyo ayuna yeyo, tikala lata na manete, lumière ezobetanga manete. Donc Belvi azokoma na 17e épisode. Alors de premier épisode ti na 10e épisode, bandeko na ngai ya théâtre, basi mpe mibali, boyoka ngai, bosuka na 10e. Parce que ce que moi j'ai remarqué, avant ya koaffronter baplace oyo Belvi akoma koaffronter ba 17e épisode oyo, il faut bozonga na nsima. Yo comédien nosaka théâtre ntina 17e épisode, naboyi na nga non assistance à personne en danger, naboyi nango kweyaka baseli, nakosepela nango te, parce que oza ndeko na nga théâtre. Suka na 10e, parce que ce que moi j'ai remarqué, bozosuka, omona obandi 1 2 3 4, mama 5, kabasele kweya na mai, okwei. Alors mieux vaut nabatela bino, na protéger bino, bosukaka na 10e épisode. 7 épisode wana, ou bien parfois Belvi asuka na ba 15, na ba 16, botikela 6 épisode wana ou bien 7 épisode wana, botikela yango Belvi affronté. Eza nango normal. Eza na biloko mosusu na théâtre, bato mosusu bobanga koaffronter yango. Sila ye wana avanda ti lelo, abanga koaffronter Showbase. Belvi akendaka, alakisaki nzela. Oui, bacomédien plus bacomédien basalaka ba one man show, bacomédien oyo basalaka banini, basala na bango bashowbiz. Mais bato ya maboke oyo babengaka biso bato ya maboke, oyo tolekaka na batele, otya spectacle boye. Nayebi te soki nazoloba mabe. Otie spectacle na yo ndenge bosala bacommunauté na bino, badinashu, bapeshalove, babakuk e bafamille libota. Oyo elobi ndeko na ngai Gi ya ye mpe bagilene na bagile bafanatiki na ye. Sikoyo showbase yango wana, Sila boya na ye koaffronte showbase, eza niveau na ye te. Alors eza mpe ndenge moko na basérie boosala. Bosuka na 10e épisode, s'il vous plaît, na bona nga non assistance à personne en danger, parce que kotala des premiers épisodes ti bozwa na cours oyo Belvi Kandi, film Homicide, premier épisode 217K, deuxième épisode 152K, troisième épisode 136K, quatrième épisode 129K, cinquième épisode 124K, sixième épisode 121K, septième épisode 120K, huitième épisode 120K, oh, septième épisode 120K, huitième épisode 120K, neuvième épisode 122K, 10e épisode 118K. Moi siko place nazoyebisa bino cours yango oyo. Bozwa bapapier, bao bozwaki bapapier na bic te, bozwa bapapier na bic. Donc Belinda Kandi, mwana mama na bango, mwana papa na bango, de premier épisode ti 10e épisode asuki na 118K. Bomoni ke akwei kabasele te de premier épisode ti 10e épisode. Sikoyo place 10e épisode oyo na bino bosuka, bosuki wana. Botala sikoyo 11e épisode oyo na nini, baépisode oyo napekisi bino de 11e épisode ti 17e to 15e ri to 16e ri. Belvi na 11e épisode tobandi oyo napekisi bino bosala yango te. 11e épisode 122K, 12e épisode 120K, 13e épisode 119K, 14e épisode 118K, 15e épisode 108K, 15e épisode 108K, 16e épisode ekotaki lobi, ekokisi, eza déjà na 17 heures du temps, na 16h30 heure de Kinshasa, je crois bien, ekokokisa un jour. Donc 16e épisode 86K. Sikoyo bandeko na nga ya mathéâtre, boya ofinga nga: tala ye kuna, abebisa carrière na ye, tala ye kuna, elongi mabe, tala ye kuna, mokala. Est ce que makambo nalobi oyo nafingi moto? Eza kaka kobatela bino ti, eza kaka koprotéger bino ti. Na français balobaka: mpo sauter malamu, il faut zonga nsima. Donc yango oyo de 11e épisode à 16e épisode. Donc 17e épisode ya Bellevie ezokota lelo. Le temps 17e épisode ezokota, c'est que 16e épisode ekokisa nango déjà ba 100K. Sikoyo soki olandi, olobi Bellevie mpe azobeta ba 100K oyo à partir ya ba 11e épisode, embadi mama okweya. Merci beaucoup na famille libota, merci. Ngai lokwa bokomo oyebisa ngai ke fa papa wa kulutu, tika no koboma nzoto ebele, sala no kaka promotion. Me yebaki la remontada, balobaka l'article la nini oyo, nini oyo, nini oyo, remontada tout court eza nango au rendez-vous. Remontada eza nango au rendez-vous na famille libota. Babinanga papa kulutu, ata omoni bavie bandi soki ndenge nini, mais lala pongi ya babebe wana, bamama chérie ya mwasi, bamama José Lusadisu, bamama Claudine Bokatola, bamama Minata Tulomba, bazoyebisanga babi oh, nga mpe nazodiscute bango te. Tosala promotion, lala no pongi ya babebe, sala promotion, mais lala pongi ya babebe ya Sylvie Njoli, papa kulutu ya biso erataka te remontada. Donc cela veut dire bravo na famille libota. Nayebi te Exode Mikebi, nayebi te, nayebi te. Bandeko bootala nga, mama abwakaki déjà affiche ya film ya sika. Nayebi te, nayebi te, po déjà niveau tokomi oyo, film ya sika. Normalement, il faut affiche ebwakama déjà. Bokende mpe na Kandi Star, botala mosala ezosalama kuna. Donc famille libota, oye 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 oye. Donc biso eloko nazo comprendre, ntango naomona banombre de vues oyo, famille libota, bokende kokonsome film ya sika. Nano ekoti te na Kandi Star, mais bokonsome kaka les apparences na biso wana. Bandeko nyonso to bozwaki tante na kayu partout, wapi place boza, bozonga na Kandi Star, bokende kotala film. Voilà, première partie na biso tosilisi. Toye sikoyo partie oyo tozobenga yango tosolola na baantivaleur, tovandisa baantivaleur na kiti, tosolola na bango. Sila, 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 ngai ndeko na yo Jerico Betox, naloba baprotege yo. Ngai naloba ngo te. Tendresse atraita ngai na eboso na mwana mwasi oyo asali konta mabe, akomi Christivie Kandi, aya kofinga nga. Tendresse aya na commentaire, aya kobakisa commentaire. Tendresse, oza etula ya mwasi, oza etula nzombo na pembe nyonso tokola nango. Lelo oza na mobali oyo te amema ata na commune te. Lelo oza na mobali te amema wana pa chef du quartier te. Oza eloko te, oza litanga mai na océan. Donc yo ata ofingi nga na mwa mobali, nabimisaka bingamba ya basi nde omoni nga kana ma elongi na nga mabe oyo ofinga nga o. Mais yo oza etula nzombo, yo ifo batanda yo na wenza ya bitula. Malgré zandu batie bamesa, mais tendance yo fo zonga kaka na wenza bitula, batando na se, poussière nyonso elango ematelaka yo mpo osombama. Yo oke na commentaire ofinga nga, et puis moi aussi namoni yango, nazotala Tendresse oyo autaki point noir, couleur ezoyebana te. Moi j'ai fabriqué, na fabriqué ye, napesi ye lelo vie. Moto ayebaki koremplir papier ya Western Union te, napesi yo. Oyo balobakaki kopesa mutu mbisi te, me pesa ye pambu alobaka. Nga napesa yo mosala na vie. Subtendance, yo otanga na ina lokola Belvite, osala animation culturelle kaka mokolo oyo baye kofutela frais académique na pokwa nango, okimi ava kutu cours esila, ti lelo ozonga te. Mwana classe ya bamilord Nzumba aza na PS TV. Tala moninga lelo a me tala yo mokala ya sila ti jingijingi ya internet, mama mokolo ya 1979, yo ya kofinga nga. Wana eza mwa parenthèse, eh. Zombi so akutani na moto ata lie te, akotya ye kaka mwa linzaka. Tandasi wana eloko to ofinga nga nde na fabrika yo, nasala yo, yo kotikala kosalaka nga te, kobimisa nga na miso ya bato te. Nga nabimisa yo na miso ya bato na famille na ngai, famille Dibinga. Lelo baza bapesaka nga merci. Nafula yo, napesa yo fond de commerce. Sila, ntango nga nalobaka baprotege yo, bato batraita ngai Abakuk. Abakuk ya wapi? Navanda na Sila wapi? Namelane wapi? Tosala lisano ya kebo wapi? Toyebanaka wapi? Bellevue aza cousine na ngai par alliance. Sikoyo Sila, ngai na baye baprotege yo. Sila, bato bazofinga bato. Sila, yo ozobwaka bango mabanga, ozoloba meshushu, abenga bango so bakomo nini, soki baange, baange adorable, baange adorable oyo toyebaki ya BCBG, bon chic bon genre te, mais baange adorable ya Sila. Lelo ata bazofinga bacomédie, Sila toujours na baange adorable na ye. Mais tovandi kaka boye, porte efongwami. Mwana mwasi oyo Mamu International, oyebi ke mwana mwasi oyo Mamu International lelo azoya kosala video, aloba ke misu na ngai nasepelaka nango ndenge ebima, misu na ngai, monoko na ngai nasepelaka nango nde eza monene. Aye kosala video, azolakisa mabela boye etula nzombo. Mwana mwasi, boyebi misu ya Mamu International na monoko wana esala bongo poani? Mais ezali oyo balobaka ke la salaire du péché, c'est la mort. Eza salaire ya Cibau moto esala Mamu International bongo. Sikoyo Mamu International so azalaki mwasi ya malonga. Oyebi, ngai naboyaka kokota na badétails ya famille, eh? So na bino akota na badétails ya famille, eza mabe. Mamu International, yo kaka na bamatière ya bato, yo bino bokabola famille ti bino. Nazoboya kokota mpe na badétails mpo na otala, naboya kokota na badétails. Mamu International, yo bokabola famille ti moto asunga tata na yo. Mamu International, est-ce basololaka na ye bien na famille? Nakokɔta te. Nzambe, simba, simba, simba monoko na nga, simba bibebu na nga. Nakokɔta te, nabimi, natikala kaka na oyo nangi naloba na Mamu International. Nzambe alola, natikala kaka na oyo nangi naloba na Mamu International. Comment actrice lokola Sila azondima ebosono lokola Mamu International? Parce que Mamu International aza na ebosono ya elongi. Azoya kolengisa biso ke nazosepela. Nzambe asalaki obongo te. Mamu International, mpo ani koya kokosela Nzambe makambo boye? Mamu International, likambo monene boye ozokosela Nzambe. Nzambe asalaki yo mwasi bien, miso ezalaki bien, monoko ezalaki bien, mais ezali kindumba na yo okenda kolala na mobali mosusu, mwasi ya libala. Cibau moto ebimisa yo misu bongo, elingaki eboma yo. Mais tala lelo, Sila azondima ntango wana baantivaleur, azala na baantivaleur lokola bamamo international. Mamo International, yo lelo sikoyo tala image, eh? Lelo baotala mwana mwasi moko alobelaka Sila, bafundi ye epai ya pasteur Marcelo Chibingu. Wo Chibingu, wo tokoyeba nzete na bambuma nango. Ndenge ovandi wana, kobouger te ya Mamo International, tokoyeba nzete na bambuma nango. Lelo sikoyo botala, Mamo International alobelaka Sila, afingaka Bellevie du jour au jour, ainsultaka Bellevie makasi. Mais tala milimu mabe, eh, ndenge ekoteli ye, ake kokosela pasteur Marcelo makambo minene. Mais Mamo International ye moko, normalement na pasteur Marcelo na Mamo International, so babi tobamba mabanga, toboma bango na mabanga, tokoboma. Mamo International azali mwasi oyo même na Inde malingaka azala na bomoi te, na bapays oyo batambolaka na kobanga Nzambe, parce que mwasi oyo, libala ezali alliance, eza eloko moko oyo Nzambe, eza na Bible. Mais ntango yo opanzi libala, oza nzete, efo batumba yango, baboma yo na mabanga. Mamo International, lelo yo oya kopesa leçon morale, oya kokosaka baka ta na likambo bozokosela pasteur Marcelo. Ngai nazokotela pasteur Marcelo te, mais naye kaka na place oyo koma moto alobelaka Sila. Et puis Sila aza na bamama mikolo, bamama mpenza oyo baza deya na bakoko. Mamo International akozala bakoko mpo ye babotola ye bana na makambo ya Cibawo asalaka wana. Yangi te so bazongisela ye bana, mpo matière pene eza nango ya Mamo International nde babotola ye bana, nde batambwisa ye na Bandal wana mpo na Cibau. Sikoyo yo moko na batambwisa yo na Bandal mpo na Cibau, yo moko na miso ebima, monoko ekoma codi. Mais pasteur Marcelo oyo akufeli mwasi, aza mobali, ana basens ya nzoto ezosala, c'est ça. Donc pasteur Marcelo azela yo, Mamo International, na monoko na codi wana otie sifflet. Pasteur Marcelo bala sikoyo. Ngai na sikoyo naye mpena moi place naye kovanda sikoyo awa. Bandeko, boyoka sikoyo mama na likambo yango. Soki Mamu International azalaki mutu oyo alobelaka Bellevie, topesa comme exemple, soki azalaki Anima Kwakala, ndenge alobi makambo alobi oyo, akoseli pasteur Marcelo kabakata na likambo internet, obike bato bovandi kimia na bacomédien, bahypocrite bovandi kimia. Oyo okomaki kobima, bato ya Bellevie bazofinga bacomédien, bato ya Bellevie ceci cela, bovandi kimia. Mamo International déjà procès ezofongwama na Afrique du Sud, na Kinshasa déjà efongwami, baavocat déjà balekaki lobi kuna na Afrique du Sud, ezobanda sikoyo. Image ya nani ebeba? Sila, moi je trouve que oyokaka nga te, nga azalaka na problème na yo te. Moi seulement, comme nalingaka bino bato ya théâtre, bino bato bozwa bwana bambongo, soit disant biso tozalaka bajaloux, mpo nga na kotikala kozala jaloux ya comédien te. Nga mona vie na nga na fula bacomédien batamboka na mituka, balekaka nga wa amoni oyo na repa aleki yo, nakokende koobliger te, fo memaka na mutuka no. Kutu nalobaka, en tout cas Nzambe merci, eh. Nasali mosala, naza na bacomédien oyo napesa lumière, baza na Poto, baa na Kinshasa, atombolaka te telefone boye te, amonaka nga mpe na bavideo, parce que nga naza motu oyo lelo te na yo lelo nabimisa bato, eh, na batiaka nga na bathéâtre te ya nini. Beta komona nga Géri Cobetos, mais Google akosanza o ngai naza partout na makelele lokwa na zandu. Namonanaka, oke na TikTok omoni nga, oke na Facebook omoni nga, oke na YouTube omoni nga. Nakoya kolela nini? Mais napesa bato bavie, bato lokwa baebosono, lokwa batendresse, mazwa vie yango, baingrat na baingrate. Na mibali napesa misusu kutu baza bana bagroupe mosusu, bagroupe na bango efula bango te, mais ngai nafula bango. Nde omoni nde navandaka, naokaka bie moko na fula. Mais ya des comédiens bajwaka banzonzi, basala bagroupe, bafula bana lokola Jericho Betox te, bapesa bato lumière lokola Jericho Betox te. Napesa bango mpe devoir. Et puis na bandeko na biso bamayonnaise, badudu supu, banani bapesa modero bakoko te, mais ngai napesa bakoko na théâtre, ntina monde même ya koloba boye na internet. Tendresse napesi ye vie na théâtre, napesi ye vie na chronique, donc natokisi ye, nakalingi ye, nalambi ye pepe soupe, nafongolele makolo na maternité, akobimisa motu. Sila, yoka ngai. Sila, fongola matoi, yoka nga. Sila, Sila, nalobaki baprotéger yo. Sikoyo tala image na yo, parce que tokoloba bongo papa kulutu, bongo yo Géri, bongo yo elongi mabe wana. Est-ce makambo ya pasteur Marcelo etali Sila? Etali Sila, etali Sila. E bino bolinga etala Sila te? E etala Sila makasi, il faut etale. Awa toyaka kosukisa, awa moto akufaka te, awa eza kopiquer bacrise na kosambwa. Awa moto akufaka te. Championnat kalisu babuki yo, telema, beta. Mamo International atambola na image ya bakuku, vrai ou faux? Mamo International atambolaka na image ya Sila, vrai ou faux? Siko likambo nini boya kowangana ye mpo na makambo ya pasteur Marcelo? Ndindo, une menace a été détectée. Alors c'est que bino bato bondimaka bafinga bato mpo na bino, surtout bino babakuk, bosepelaka bato na bino nde bafingaka bato. Cagnotte, cagnotte ebanda, cagnotte, cagnotte ebanda, parce que boencourageaka bango. Et puis na ye moko mpe Sila atya mosolo. Pourquoi babiso tolobelaka Bellevie makambo neti bapasteur Marcelo wana? Nakoloba ngo na ndenge mo boye, mosusu naza au milieu du village, nakoloba ngo na ndenge mo boye te, nayele rage moko boye, parce que vie na ye etali ngai te. Naza nani mpo na juger ye? Mais bino bato boza mpa Sila. Boluka makambo na miziki mabe, boluka makambo na bapasteur mabe, boluka. Omoni ke bozalaka na bino, omoni boya na bino pa Sila mpo na bolingo te, boya na bino kaka pa Sila mpo peut-être bolakisa ke boyokisa Bellevue motema mpasi. Bellevue owapi? Bellevue bofinga butu moi, ntongo, pokwa. Akomata na mesa, alie kitoko, akomata na mbetu, alali kitoko. Jamais lifinga moko ekotobole litama, ekopikole lisu, ekotikisa, ekokoma bafilms. Omoni sikoyo bato baotambola na baantivaleur lelo, tel que mamo navandisi awa, antivaleur numéro 0 parmi bato oyo bazosala ke image ya actrice Sila ebeba. Mamo international ese de Panama, et puis se de Paka Juma, nani oyo susu, nani, Midala Taylor, oyo kobakisa baebosono, batendresse, ebosono ya bayagola. Tala bato Sila aza na bango. Donc si je comprends bien, Sila, elle est entourée par des zombies et des carnivales, des sanguinaires, parce que kokende koloba makambo ya boye mpo na pasteur ya bato oyo nga nazomona mpona bandela soki koloba yango awa ke pasteur Marcelo akutanaki na mwasi ya un tel, après mwasi ya un tel wana akweye mayanga. Tala biloko mamo international aokende koloba, badifamation, baoutrage. Tokende na réalité. Pasteur Marcelo so atie mbongo na ye mpe na boye po belle famille ye wana azopesa bango 200 000 $, malgré balingi 800 000, mais 200 000 $ wana bi napesa yango su belle famille te, atia yango na makambo ya mamo international. Et puis likolo nango aa na raison na ye, mbongo na raison. Est ce que mamo international, surtout mpe na Afrique du Sud, bazotala yo congolaise oyo koluka baproblème na mboka ya bato? Tout ça, Sila alingi nde oyokanga te. Sila kabwana na bana oyo, Sila tika bana oyo, Sila alingi oyokanga te. Omoni ndenge bazosala, tala ndenge bazosala pasteur Marcelo. Sila, nalobaka chaque fois, bakobimisela biso voice na yo mokolo kanangi obebani na bango. Lokola yo olobake oza muziki moko na bango, muziki ya mbanga, eza problème te. Bakobimisaka voice na yo, bakobimisaka basecret moko boye oyo kolela na monoko, tokoyoka yo te. À bon entendeur, sali. En tout cas mpena oyo ngai nayaki koloba yango wana. To bacomédie, botika kotambola na baantivaleur. Même côté na biso famille libota, ya de bato oyo Bellevue, so otali bato nyonso Bellevue lelo akabwana bango, soi-disant balobaki Bellevue nde mabe. Est ce que obiki baza bavrai baantivaleur sana cité banon na bango? Et puis ti lelo bazokontinue kaka kokombola, kobengana bato. Je vous informe, parce que bato bokotambola na ligne ya artiste Belinda Kandi te, akosepela na bino te. Yebisaka moto ya famille libota moko na minute so balobake basaleli ye na baémission. Nazomona baavocat basaleli mamo international émission, basali interview. Siko batala boye, moto ya Bellevue nde moto aluki baproblème oyo. Jusque là Sila oloba eloko moko te. Bellevue olukeli baproblème ya boye neti nga. Sila, il faut asunga mwana mwasi oyo mpo ye apesa bango conseil ya malonga te, atinda bango na bongo bafingaka bato bongo. Mais Bellevue apekisaka bato kofinga. So osali likambo ya boye, likolo nango baradio oyo, likolo nango bainterdire otanga nkombo ya Bellevue. Mais na ngambo oyo, jusque là Sila bouche bée, aoloba eloko te. Mais soki ezalaki na ngambo ya famille libota, tongai tomona nde baémission elingai esalama. Boza mitema mabe, bozongisa Yesu na motema. Ndeko na nga Sila, soki yo oyokaka no nga te, ata ndenge omona nga boye, yango garçon nasala ye nini? Osalanga eloko te. Eloko ngai nazalaka kaka natenaka o rigueur, parce que ozotambola na baantivaleur, baantivaleur pene ya makasi. Et puis likolo nango mwana 1980 soki 5 aza te na bana basi nyonso tu wana baza bamama ya mikolo ya basérie 7 o conscience na bango ezali makambo aosala. Mozotika bango, tosala nini? Bellevue alobi ete wana bafilms, bato bakocomprendre ke totala na biso bafilms. Tu peux imaginer, ozo perdre, bazokoso pa mayonnaise, tozotalama, mais jusque là sila ozo perdre na ba abonnés, ozo perdre na bato batalaka yo te, parce que ye de mama, ye de papa balingaka kote bato bafingaka makasi te, ekobebisa na image ya film, ba films na yo. Ese oyebi yango? Nani alobeli yango? Merci beaucoup. Pourquoi yo oyokaka no te? Eza yango problème te. Nga mpe nakotika koloba te, nakoloba kaka. Je préfère mieux mourir na makambo nalobaki, nakufa na malaria. Merci beaucoup na bino tu bolandi nga na Haute Bascule Télévision. En tout cas, ba famille libota, tosepelaka na biso mpo biso ba tonton na bino, ba tantine na bino oyo bazalaka bayokaka quand même, même si tokoloba kaka te ke biso tozangi lisumu, mais bayokaka quand même. Mais ya kolukela Bellevue likambo monene boye lokwa Mamo International aluki na image artiste, Emeli mama, merci na ngai na bino. Tokutana na prochaine occasion soki Nzambe azongi te. En tout cas, tokosalela bino kaka ba analyse to kokondane bato boye. Merci beaucoup na Esode Mikebi na machine kuna. Merci beaucoup na le manager, le Delix, Papa Tigre, mon fils. Merci beaucoup na yo. Merci beaucoup na Darling Love CPI. Merci beaucoup na ba base nyonso ya famille libota. Alino Soba motema matina, bambote no ebele. Mama Celestine Mabilo, bambote na yo. Mama Aline na Toronto, bambote na yo. Quant à moi, je vous dis bye. Papa Kulutu na olobaka vérité. Bye bye.